Bonjour sœur na biso ya kitoko. Bonjour. Namoni otelemi awa po toye mpona makambo ya IBG oyo ya président na biso Escobar. Est-ce que ojugeaka président Escobar ndenge nini? Bon, président Escobar na jugeaka ye, bon, jugement na ye mpo na nga, aza musicien moko aza nanu bien. Banzembo nde nasepela nango kaka. Bon, ayembaka mpenza banzembo nde eza tomona bamusicien nyonso bayembaka, yembaka, yembaka, mais omona musicien mosusu oyemba, mais koyemba, oyemba, maloba wana ezozala mpenza na sens te, na nzela te. Mais ye, du moins so azoyemba, ezalaka un peu éducatif. Eza okozala na bapapa baza wana, eza un peu éducatif, okoyoka mpe na miso ya bapapa, baparent. Donc eza un peu na problème te. Toyokaki azobimisa clip na ye mpe moko boye, yango eza Kilelo na kikala ko. Ah, Kilelo na Kikala, yango wana. Donc toza mpenza neti ngai naza impatiente mpona clip wana. Donc nazozela yango mpenza na motema moko. Donc banzembo na ye esalanga kaka bien. Ok, merci mama.